Bamama, les deux conseils pour nos mamans. Maman il y a 40 ans, tu as 50 ans, vous avez beau faire. Maman il y a 40 ans, tu as 50 ans, vous avez beau faire. Les autres conseils, mais copie à bino. Maman va lobito milinga. Ce qui est milinga, c'est que vous avez nzoto no azalité. Vous comprenez que na fan na arabis. Maman. Conseil au pesa, maman ya 40 ans na 50 ans, ba oba zo la course ya kobota. Ba mama conseil za boye. Oyebi ke nano boti te. Oza na 40 ans. Obi oza na 50 ans. Ba mama. Ozui zemi ozo luka zemi kobota. Il faut ozala si tu es mutoza na poto ata na Afrique maman ba âge wana eza ba âge moko risquant ba âge wana eza ba âge moko risquant oyo ezala kozwa zemi eza facilité mpe kobota ekozala facilité nzambe ata kutu na Congo tolela kosambela nzambe akosala mais toyokaka oyo mpe babinganga bayebisaka biso so munganga yebisi yo age okomi nango ekozala facilité zemi efana na libumu okumba zemi we mwana botama normal mama il faut toyokaka bamama faut toyokaka baminganga yango tozokokufa ebele tozokotika bana na biso bango moko baofele mpo na nini tozokende osala kursa kobota yo na nani nzoto eza kaka moko nzoto eza kaka moko kende osala kursa kobota yo na nani bamama na nga tomiyoka mawa tomilinga epuis bamama mosusu omona osi oboti na yo oboti bana 5 soki 4 me ozolinga yo kende ozwa zemi mpo ani mobali asika ozwi ayebi so obotele mwana mobali wana ye atiakineka mai me ye te komema 9 mois surtout na Afrique wana soko oza na moto akolandela oto suivi eza te ya malunga bohôpital cher oke kobota ozwi problème okufi mwana atikali mobali wana kokende kosala vi na ye yo kasi mwana wana kobota oyo kotika na mokili mobali wana mwasi akobala kolingelo mwana wana te mama yo moko oza kaka mama okobota mwana na yo okozwa swa mwana na yo ata ndeko akozwa zwelo swa mwana no ndenge yo okozwela swa mwana na yo te yango tomilinga biso moko bamama tomilinga tosala erreur te mpo na poto awa après 40 ans moto akoede aza te na poto awa après 40 ans moto akozwela soin ata ozwi zemi na hôpital bakoyebi solongola bakolongola yango bakoloba mwana aza na position mabe loba nzambe asalaka na ndenge na ye sava tosala kusa kobota te na bato tosala kusa kobota te totala sante na biso tokipe sante na biso tomitala na sante avant okende kozwaka bazemi surtout bato baza na Afrique bokendaka na contrôle ya sante ntango nyonso kendaka na contrôle ya sante soki oza na zemi landelaka ere nyonso talaka zemi eza na niveau nini position nini makila nyonso wana soki kosala bamama tomilinga pardon bamama tomilinga bosala na bino kusa kobota te na bato bosala kusa kobota na bato te po ere kokufa bana no bakotikala baofele yo okei mobali atikali ake bala mwasi mosusu tosala attention na okende kobota bazemi moko ozotala no sante te oyebi oyo koya liboso te tomisala attention tokeba mpenza bamama
tomikeba ye tomikeba tolandela soin na biso tomikeba bamama na po tosuka kobota eza neti 40 ans après 40 ans eza facile te mpo mona docteur alandelo mabota na yo après 40 ans eza facile te mpo mona docteur abotisa yo bamosusu bazala na chance nzambe akosala ndenge eza ça dépend bamatrice no ndenge efandi eza ça dépend yango ezalaka avant 40 ans luki omibotela soki oza na mobali oluki omibotela mpo poto bazemi ekoma mpasi ata na congo balonso bazemi ere nyonso mo soki okomi na poto ezalaka neti kindoki bazemi nyonso ekomi kokota na mpasi tomilengela bamama tomilengela kosala nokusa kobota na motu te kotala mpe vi na yo tala vi na yo ya kotika bana no baorphelin yo okei eza kitoko te tala mwasi oyo tokufa na kishasa wana angelica nzoka ne aza na bana 7 soki aza solo soki mpe lokuta na niveau wana azalaka na bambongo na ye na bahôpital afrique wana nsima ndako badokter bakoma soma mikanda ya kosomba nzambe lelo atiki bana baorphelin bamike ye akei siko mwana atiki ya moke wana bebe mobali wana aboteli mwana akende obala mwasi na ye abali mwasi na mosusu yo kasi mwasi wana kozwa so mwana wana akozwa te conseil na bamama tobota te tozwela zemi bizwela te to vi eza kaka moko vi eza kaka moko vi yango nazosenga bamama bomilengela bamama le conseil na ngai napesa bino yango kaka donc tokutani na mbarasima wana babizu na bino ciao